Que l'Éternel Dieu soit élevé au nom de notre Christ, le Sauveur, n'a pas beauté de partout dans le monde entier. Place pour Zolanda en ce net moment. N'a pas de petit bajika chou, bajika love, bajika family, zansista, bambote na bino yangoyo, bakula kananga, bapakananga, bangoya nanga, sakwe kinyo. Yabine zaki mondial international, le mokili mobimba, la paparazzi de la presse, autrement dit, bosolo na YouTube, bana mama kula la kula muka. Bana nyango kula la kula muka, boza kara scotché. Branché cimenté na IGK bébé à motivé makamouzali so na lobi makamouzali makamouzala ka vraiment y a boire et à manger bana mama toyoka bana mama makambolo ezo inspiré bisso ni sous confiance te tozo ebate toza besoin mta samboate mais tozo tuna nanya samboe nanya samboete est-ce que langage toyoka ka onga na samboa kala eza langage mo ya solo to eza langage mo ya soni au moni ko bébé sa vie tope balo langage babara mobala sambwate nzoka ndezani bali mususu basambwa makasi ah bana mama tokomona nanu likamo ya kafu kafu onde kona biso moko ayaki ko tozala ba séquence to ba ba video mena ba séquence ona tozo bandana likambo esalama na Paris likambo esalama na Paris talande bande kona biso bakina ko bunda na ba château rouge wana. Baki na baby sa vie na bango est-ce que bayaka koluka vie na poto to bayaka matalana to pe bayaka koluka makamba to nata ah gouvernement tama mambo sa la vuma bu numa denzo wewe wana bakangi ngachamola mo simo mo ni nani ni ah, vraiment, ça fait vraiment très mal, quoi. Ça fait très mal. Ça fait très mal, donc voilà. Ça fait très mal, ça fait très mal, quoi. Je suis sûr que Batébélé va être Didier Nzongo. Didier Nzongo a zappé Moutoumo à Yébani. Aligna tcha moi en bat, moi, moi, ça va tomber li. Problème ni, moi, yé le ki maka se bimi mi kolo na poto tonin. Est-ce que Batoumoussou na poto bayaka koluka matalana, bayaka koluka makambu? Bayaka nde ko satana na poto, ou bien batika ba famille na bango nyon so riche, riche, riche. Ya wana a na poto bayaka ko s'amuse po. Et ça passe. Tokota la bongo Jimmy Belao, tope Jimmy Kilao. Po makinga nda meme la biso ka mibali moa ba Kilao, ba biloko moko karaboye. O epesa ara soni na réseaux sociaux, o efingisa ka basi na kacha réseaux sociaux ya meme la biso ba genre ya mibali wana. Elongwe makambu Jimmy Belao a bwa kimbongo, millionnaire soki pe milliardaire a bwa kimbongo na kacha ebale. Ba chroniqueur na ba chroniqueuse ba yanduki ba paniquer mutunyo sa oluka $500 €500 ya Jimmy Belao to 2000 €. Sans plus tarder Jimmy Belao a uchi ko somela junior oyo juju bio na TikTok ba bijou. Alors elengisi batu mutunyo so azwine parti ya Jimmy Kilao to pe Jimmy Belao Isaac Kabaka ba yokandike ba congolais a Brazzaville baza ko bomana. Na Karine toko beba na mabe jeje oza motoron nga pe na za motoron toko memango likolo jeje na efso no sa kana na bato YouTube yo na nga to yeba neza yo Angelica eza na motoko ko bangisa na rondo tena lobi libino de la lobi est ce qu'on yo na yebi si jerati na yebi si na zo yebi so jeje o mi ba jero yo sa kana ba nene ya banani banani bato YouTube ozo ke komi pesa kombo kuna jeje na yebi si yo na zo prevenir capable lo parce que ça fait le col à nga moi la mobali ayeko denigrer na ta réseaux sociaux ko simbaté na ko côté la Karine chinoise
Mais là, au côté de la carrière, ce que je veux dire, c'est que Bongo et Bwakami qui vous senti et mon ami na réseaux sociaux ndenge balobaka basi ya de Congo wana RDC lekela mungu na Congo Brazzaville bazua kabango kaka pona ntaba na kuanga ba Monica ka Jimmy Bela wa Bwaki Mbongo et komi ba rando entre bango ba sombi makambo wana ba komi ofinga na entre les filles ba misupe lokwa ba yaka po ba yeba na matalana a diembe la kote ya muninga oke no kopeksa muninga sa le mission na yete oyebisa yeke soki o sale mission chrétien mutu bwana o chrétien yo te yo o chrétien te yo kote la mutu na o mission za bon te ye a ye bato baza le concerné baza mibale wana po lokwa masculin eza to tia le concerné eza Jimmy Bela una makingandi yo ya ko lobela makingandi sala force na yo po ni bino bobota 40 na kacha rando yo ko kebisa mutu te est-ce que Géraldine a pekisi yo o finga Jimmy Bela po likambo ezali ba concerné baza Jimmy Bela una makingandi yango to ba musalo batumi ba ya ko bebisa bato baza sur le terrain deux personnes mutu musa ko zo par ya Jimmy Bela mutu musa ko zo pe par ya makingandi bato mususu ba ndongwa na ndenge wana siko yo yo nani po kebisa muninga soko meko tanga komune na yelo rando yo kanisi yenda zanga munokwa zanga chena ko répondre yo donc talandenge bazo somba makamwa desordre puis bazo bota ba conflit ozara na camarade no bien yo basi lelo sur le terrain za rando a makinga ndina nani na Jimmy Belao ezara bongo a biso lobby ekobima pe ya lipa na mwamba lobby kuna ya koka na fanta siko yo bando sila na ka na bato wando kangamana batu binemi lelo soki ozui ozoba na muninga kanga munoko lo bana makinga dite mususu pa ye kanga munoko ko lo bana jimite bo mukolo rando ya lipa na koka eko ya do yo ko bando beba na ba kamarade na yo bebi sa ba relation pona bato eko kuta na réseaux sociaux o bazo semer trouble na bango ko ye ba musala te mutu sala rabino bongo vanda na kiti komisa moto na yo loba makingandi azaboy azaboy bo kokande ko komisa te siko lingo sala rando na camarade ndondeni ezala rate yo ba rando silite ekoya be misue silite ekoya siko yo so beba na camarade na yo yo kasi makingandi obeba na batu ne pona yo eloko ezanga ko yeba bo eba musala ngo pe bien ya mwana bana mama bo mona siko yo sans plus tarder bo mona siko yo to bandina no pe na Jael show ndenge asasi Jimmy Kilau beno ndeni po kali na beta masola ba couple na nga po na ke beta masola ba couple na yi ve Jimmy o luki ba fi o kuta na charisme o kokia ngote oza mito na ibe de perfri du sud o lo kuta o kantia fi o kosi la makam yo kola la mutu te mo kosi solo la liye na ba grand sauve ba kam sa nga ke kola na mutu kwa bela na règle tanda sambuisa yo ba tutu bebe kala la na règle tanda sambu sol kola 100 euros yo mo beta ma sono par ci par là o abos mo zo merito za o za ba respecte o tan o mo mo si Jimmy o mo mo balite o mo mo si ta mutu munene nyama mutu ko chaka des autres ba no na ibo chaka ba fi des autres do kuta na poste lo ko mark ta ba sala ya yo chaka fwe na zo na posta ngo lo ka mark ta bulo o lia mo na batu mbongo o ya ka Afrique du Sud o pe sala nga rapportant mo no ko se ma ka mo ebe te no ya o tu matama lo ka valise ta matama mine lo ka ba tira ta valise nyama ta matama o ko se ma ka mo sa ile ka passe yo ka si ta la o bi ka ka po na vie moi mien du mieux patron te na mo no patron c'est l'émission la YouTube te na mo na patron te c'est l'émission la TikTok la YouTube azate soko ba musicien ba banga ko sa emission ba TikTok bongo yo yo so mona grand musicien sa emission ya TikTok le Jimmy a sa o moni o ya YouTube ya TikTok ya Facebook a ba le garati
Tuna wata, basi yu adimina abisu. Baba na nebe internet, wana peme na nga suti. Lelo wata zon kosa le misyo na TikTok. Webi force a TV Jimmy, nangana pumbu somo kilo lungo bainga. Nangana pumbu somo kilo lungo, ongo rekonata ngate, obiki. Ose tufe we kingo mune lokom ta che fula mo che fula te. Mouto mata lo si senglo, sa lokom ta la ti, ni o mato na hiver. Lo njo ta hiver. Okona ta sengli, mo sa njo to de kangamo lokom ta la ti mato e kokete na hiver. Mouton atalati chemise, akal kom talati mante kokete na hiver. Le kom talati, moi la classe balati chemise, wakange bouton tina kingo. Ta kingo di mwe de vima, e fina manyam. Kingo di mwe de kota kat. Ta li boum. Osa na forme te ma belle kwea, bosa ma belle. Ma belle kwea li boumou mune lo kwa ze ma 4 mois. Ma soro na simba lo kwa, maman ba liyo sombo. Yo sa boss yo. Yo leke mou cheni, yo sa mou, osa no illettre, otangate. Oye mou pa français te, otangate, bosa buzz, bosa YouTube. Ma tam loka njunga ma fami. A loka ponda ma tanga. Ta ma minene fana loka. Ma paipaya minene ete la dikola nzete. Ta ma minene. Ma toi minene zo pepaka bwe. Loka ma kasa langa. Yo babanga. Namo e loko. No, ane, yo kuso tenbo. Ano ne loko te. Do so la ti chemise enfile. Sentir no ezala na se alibumu. Do kolonga se alibumu. No tina sa makolo. E loko ne mona na ate. Kaka tireta ya pantalon. Boukla sentir evanjana. E loko mo be zakoutou te. Do e la sepe. Ici, je ne suis pas dedans. Do ka moua si. Joka moua moubali. Wala pas sate loko etele ma. Yo longo batu bilamba po sa patronne. Yo ko sa moutou longo sa babasi bilamba. Yo ko sa moutou longo sa babasi bilamba. Yo. Naneni. Na matama na yoka mutase tufe. Ta mouno loka pota li mou. Bosa choko, bosa snap. Yo sa boss yo. Bosa choko, bonga tele. Yo mouni ba boss batela. Loka ba. O loka batela zaka kiko wita ba yombe kala. Bosa choko, bosa tela. Mutasa ka mouni loka ma pembe. Bosa ya ini o. Ya ambi. Bosa ambi. Ta matama vitamina C4 yo. Yo sa mouni longu mke a ete bukati. Oka mouni ba C4 ta matama. Yo a siko pato fosa matama ali boumou. Oka na gym te, oka na sport te. Osa boss, yo mwanda ba boss ba le kanet internet ba kofinga ba basi. Ba osambi so peko mouta, mi bengi boss, me ba osambi sa e. Eh, kou toujou an wosa ki boye. Eh, osa peko mbona an oke dode la kati. Ke ba na o jimi o bingi po bengi ba tutu e. Ke ba na wana mi mamoutu di kona tala ate na san pitiye. Mbesi boss a bezi yo, yo a boss yo. Banga yo jimi, yo an mbongo yo. Mbesi mwobe toro yo sa se su patron. E lo ma belo kwa kin ma lebo. Te lo mounen yo kwa restora kin ma lebo nyame mbesi. O lo kwa li bo ki ampose. Zoba mobali nyame. E lo ngi ma be. O lo kwa li gorodo. Mbesi e lo kwa kure ke. Yo sa kwa e lo ngi ma belo kwa masina yo. Te lo ngi mounen yo jenjili. Ana kamare no jimi. Fo mobali mwobe li boume koya. Ta li boume mounen. Moutala ta ka chemise a te veste li kolona sengi. La kati ta la anyo se toufuma. Mante vanda kote nan zoto mbesi. Mi ta la kabienti. Yo madame mante vano nan zoto yo. Yo di binde pa boss ba ta swen. Mouta fala ta fata la photo moutou pa la te mbesi yo. Madin, osa mouta kreyo mou bine sa li pasa bambon. Sa li pasa bambon yo se lokote yo e mbesi yo nyam. Yo bo lata jimi yo. Yo yo zo mou balo wala bat. Te lung ma be yo bo lata. Lung ma be yo. Tek mou loka ma be nan gombe. Te lung ma be loka cheval na ma toufi no. O loka mou ki la cheval. Yo me kanga to e. Akele sa li kango ne gote. Ma so li kango. Yo mou nga ba lala nga la facilite jimi yo. Yo mwa la nga la facilite. E longi ma be matan ma minene ta. So la ti manto. E don manto e vanete na ma peka. Ma peka mi suni lo kwa bumbu. So ma peka minene lo kwa komina bumbu nyama. Kingo komina selembao. Kingo mkuse selembao ma peka lo kwa bumbu. E longi lo kwa vya sibeza yi yo jimi. Yo nga na banga yo yo. Yo nani na nga. E longi ma be lo kwa ba kaske ba DJ ba lata kanyama. Te longi mounene lo kwa ba kaske ba DJ. Matan ma minene matan matan matan. Muta zanga kingwe mata. Tala, yo fwa chako poudra po kingwe katana. Eskromo yibi nyame besi no. Yo sa muta olo bananga. Ake sa li kango ne gote maskot. Oko se emisyon te sako tanga kombo nanga. Yo ko sa le emisyon te sako tanga kombo nanga. Yo ko na finga oke nanga. Yo yibi, yo jimi, yo nambongo yo. Yo bang sanga yo sa nani sali. Ta mo bali njali soko fulu fule mbesi. Ta mo bali yo bembe no nyame. Sentira kanga biente li bumo zipi senti li bumo mabe. Ta ba bouton ma be nyama, ba bouton eza bakani ba bouton seri, sengi la kati emonan. Li boum ma be. Ta le danse zo bibisia yo. Jimmy bibisia mbesi no nyama. Mwolo kam tobi na sele ba mama sele yo. Jimmy sele ba mama sele. Jimmy ma peka likolo, ma soko likolo, bembe no nyama. Kwa sakana nga teve Jimmy, keba nga.
keba nanga bosa bolole ya kizengi ya bitanga so ina mona mokilika yo ibino lobate shikola ingana loba aye omeki kosa na charisme okokia ngote pa ya monde note Jimmy bata ba charisme ba mushengi eh belau foye kola charisme aussi maman oti maga ya moyibi fo s'intégrer au tala mushengi de taba fina nga ba vote singa taba choisi batata papa tala ka mushengi eh Yosa mwana mouke papa a wili moucheni, mais ta wili moucheni, ta maîtrise ta zanango. Ta maîtrise. Zosko soa la ti, on dit mwana mouti na samba koulo. E loko ni mwana na ate, kaka tireta ya pantalon, boucle la ceinture evangiana. E loko mou be zaku touti. Donc, et là, ça fait, ici, je ne suis pas dedans. Loka mwa mwa si, joka mwa moubali. Voilà, pas sa te loko etele ma. Yo loko batu bilamba pour sa patronne. Yo ko sa moutel ou sa baba si bilamba. Yo ko sa moutel ou sa baba si bilamba. Yo, naneni, na matama na loka mutase tufe, ta muno loka pota livu, bosa choko, bosa snap. Yo sa boss yo, bosa choko, bonga tele, yomuni ba boss batela, loka ba, oloka ba teo zaka kiko wita ba yombe kala, bosa choko, bosa tela, mutazaka muno loka pembe, bosa ya ini o, ya ambi, bosa ambi, ta matama vitamina C4 yo, uzaka mwe lomu kia ete bukati. Quand on me l'a serré, t'es ma tamo, il va essayer de partir face à ma tamo, il est boubou. Ok, na gym, t'es, ok, na sport, t'es. Osa boss, yo m'a boss, mais les gars, internet, il va qu'on finga babasi. Boss, sambi, so peko, mouta, mi bengi boss, mais boss, sambi, ça y est. Eh, kou toujours, moi, ça qui boye. Eh, osa peko, mouta, ok, do de la kati. Keba, na o jimmy, o bingi po bengi batutu, eh. Keba, na wana, mi mamoutu, yko, na tala, tena, sa pitié. Mbessi, boss, a bezi yo, yo a boss yo. Ta ma tamo, etouffe, nyama yo. Oloka ba kantina to chaka losu nyama kantina mufinu kuyo boss boss ya boss oloka ba basa ba basa otaka la plastika la kongwa minena to chaka biloko boss atuki yo boss salite boss ngai sola ngai boss sola bimpuka kwanga boss moyibi ayiba batu ba chombo ya boss yo elonywa beta miso nti mutu ba wese aina sanza nyama mbesi yo boss boss akale so mabeyo boss akoti versace na kimukolo yo kokaina musheni na chiloka musheni kokaina musheni. Yo sa le ke wili moucheni, omona moucheni di. Un patron qui se respecte, a le kabe mission te, a lo ba te, un bon tonton. Eh, wili moucheni, un mal, eh. No bi, eh, ya wili posa bon ou pas ni. Batu balobi, eh, oye, ma bo, yandu ki karapo, eza batu moussous. Soye za ki chef ten na ou ya équipe nationale. Soye za ki makinga, ndo linga ou ya, ou nga ou tchali baya, batu balobi bongongati. So ezala ki batu équipe nationale obanga obana ba secret d'état. Eh ya ya ngate koto pe mafis azo bina kaka. Mongali yena mongali yena mongali. Yeda eza somo. Ba pelisi yuyu na nini na allumette ya ya banjungu koto koto kaka boy na YouTube. Mafis azo ba victoire. Ngai nzete ya mubesu batumba ngai. Ebongo yo nzete ukauka ya ya. Alobi na ye Jimmy Kilau. Oloba kitone sika yango bache yo pembeni. Loba lisusu papa. Ganga ndengo ganga ka. Eh, abinga nzete ukauka babenga nga mafisi ngenza. Eh, na kopine na ye. Ba sasanga ba senzi bongo yo. Ye kunabi na koma munene. Na koma munene. Mafisa bi na koma grand sapin na koma na kimia ye. Na longwa miniature mafisa za kopina. Yo ka sukse yo ka sos. Mafisa lobi ye Jimmy Kilau. Makingand. Libala 3 mois. Biso garabo. Biso be kaka boye, papa ma fisi pe zwa mobali, bete ti mobali kwa. Eme, eo, 2 mètres, gafona bakse, 2 mètres 80, mouto modi kembe akosa. Papa, koma na e sapere, ase aliambonga baka nyoti nyoso. Kobosa na pete, papa na biso profesie, yaka yonde mobali na biso. Yonde mobali na biso ya YouTube. Oh, profesie ke wap. Grâce à tembo particulier tabi ya ya otiki mi ben no milai babi grâce tembo pa bi mai na belao abi belao nde ba guna ngabiso bata mikuso ba 1m49
Abiwana ya biso ba mettre 49 yo ezali ba mutombodi kembe. O komi na bela undenge nini. Grâce te mo bia tabo finga nganga baguna nga bobosani. Hmm? Bobosani o ayela kabino kuna. Papa yabisa bokuse subasma. O bobenga ka mettre 49. Abiyaya na bibila jibi bela una gro parce que wana ya baguna biso. Yaya pe kotoka mongali. Ah! Mongali va la gigolote. Mongali a quoi gagné cagnotte. Azaka fier na taïnae. Yaya. Ba papa va koma kote ki sa. Yaya e ba papa va koma. Surtout papa sa za moua 2 mètres na e 30. Kote ki sa na kote ki sa. Yaya. Zwa pe kuna ma fils e ratakate mama to continue ba ki ko filme ndaku ya ba grâce temo. Pona nini abimi kaka na papa na biso. Grâce temo abimi no bozo ki 50 000. Me grâce temo azwa ki pe mou e bele. $100 temo oko sa grâce temo azwi mou e bele. Nous en pleine itaga na zandu. Bomoni meuble ba grâce à fandaka. Yango meuble bozo mona oyo o bozo mona ya chocolat oyo. Place grâce à Pimela Yango yo. Ha na itaga. Grâce à naetsa ko rando za résistance meuble la bino yango. Bomoni ska madame Pimela, madame ba warrior Pimela awa. Na zandu eto na itaga. Mura boma moto wana mutu na yo mura. Grâce à Bimanene immeuble qui t'a rebongo. On dit na photo. Moura bomela e kaka. Moura tolinga komingi bomela e. Grâce à Fana ane peme na zandu immeuble qui t'a ko avana na mama na e na batu nyonso. Ya ou babia parka voiture na e na commune. Avant na do peme na centre-ville. Ko grâce makolo makolo kati na centre-ville. Yo kasos. Mais grâce félicitations. Yoko to s'occupa na mama na yo ba ofele ba nini. Oza mwa monde ma yele grâce. Toke male male miko kelo kendo. Ezako yinda kati na réseaux sociaux. Millionnaire, milliardaire a bwa ki mbongo pemene bale. Moutou nyo sa zana bezwe kaka ya Jimmy Bela apese mwa quelque chose. Mbongo esombi ba chroniqueur na ba chroniqueuse yaya. Komikara Jimmy Bela. Jimmy Bela, olingi Jimmy, olingi Bela, olingi Jimmy, olingi Bela. Komi kaka Jimmy Bela. Jimmy ki lao. Bo ganga ki pe awate ba ta réseaux sociaux. Bo kumisele biso boss de kande Isaac e kaba. Aho longo la barre bat. Zoka ne sa ki Isaac lelo akenda ko se retrouver kuna e papa Fatih. Achaye kuna na buluwe, kuna suki pe na makala. Mbongo ya barena ko yibaka ba moto. Ba argent sali ndenge pe liya makafo pe to lobaka. Biso za batuka ya logique. Atata bito. Bana mama, biso ya bata logique. Ata soki ndenge ni to lobelaka Jimmy ba argent sali. Omoni ba ndoko na biso ba pesi ba 500 euro, ba 1000 euro. Ba soume ba bijou. Tolo bana binote. Eske bino bocho yiba mbo. Boto yiba mbo te. Bandoro na biso bosa musa na bino. Ya biso ba pandisan. Wata nga pende na opanza san. Oso ba pinga mwa koka na olia. Ba pasteur neglize. Ya. Ba yeba mbo o place uta te. Ba to ba tira mabonza na panye ya. Bara bandoki. Ba framaso ba rose kwa na ba nanzambe. Ba ya kaka ba tira wana. Mbongo bino ba kabeli bino ba osa msa na mino ba pandisao. A mwa ke boza ba foka du diable. Muta kosa bino te zwa mbongo no liya so osa mba souvenir so mat eza moto ki na yo msala na yo. Yende muta oke bo maka bat. Yende muta za iza ki kaba etaliye. Na basi na bango neti ba maki nganji o ba linga ba mesenu wana po ba liya ba mbongo na bango. Bango ba linga ba mesen wana pona bolingo wana asali position soso wiki bolimbisanga apandi soso wiki ba yibi etoile bino bofai na bino mutaeli bino matière biso vivre na matière mutaeli o matière to vivre na matière na ba analyse na ba masolo ko pesa ba conseil
Ma fils a chine, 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 ma
matala ne bo makati ba kutani mwasi matala na bobali matala no mwende ba sambisani et televizyon bizo ba. Bonjour, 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 bakane amiko ki men na nzambe za mabota na pino. Vraiment non, c'est la bino audio ça on a eu tant d'après-midi bourgeois vidéo pour tant ils en ont moqué au moins on a aussi la vidéo na butu. Yango na biso makasi na tongo na sali audio. Bande konangai mbote na bino mwana jo kina maivo na pesi bino mbote ki men na nzambe eza na mabota na bino ya bino migo. Yaya na moni pinako kindo keza na komyoto ya bazobo yo ya bato ba fero yo ba bazoba yango ni fera ma elite na kolobela si j'ai mi balé ya fere na Karine Mokonji. Yaya, est-ce que maman Karine Mokonji biba yaya na ye biba maman leki na ye ba vanda pe balali pongi balobi oui nzambe apambola mo na biso tozali bien boué boué ya solo. Bien famille ngo bazana malie bazana malade na mutu bendeni Karine Mokonji mwana mwasi ozola na mobali nyoso to koma lokola passoire yaya opisa nga ma wa petite sœur mwana mwasi ka konjamba ke na mokili acha jaka milamba ko ajou changer caleçon et lamba ko tulem sur robe ou bien pantalon ko tango pola ti lelo bilo bio otiki mais caleçon ne to soja ngo ta deux fois par jour. Karine Mokonji ozo parvenir ko changer mibali ozo ibate ke bazako tike na ba semas ni na nzoto et puis bakako ozo ba semas ni na nzoto kindumba nayo ekomi ya soni ya soni ya soni ya moni na tie fi moko boza soki na Hollande azale kwa mwa chege boye azagoloise mama moko boye pona afiona mama po baba mama. Maman moko bwaka na Hollande a fungoli pe kamera na ye to pasa na bana na ye bité il faut za na bana po za maman mukolo do to za ni ka ba inongo moko kaka bia za mukolo na ka pomisi sa na za nango pardon a mukolo maman wana a parvenir ko so na bemiso pa na okumi sa Karine Mokonji aza mwasi a bien aza mwasi a chance ala la kana mibali aza ko finga bande ko na biso Manuela kitoko zo jeune mundele kasarato la to finga ba oyo ba kenda ni monsieur lobi yaya nga yaya na bino bo zane expliquer bino nga na place a Karine na luka prière a ke de luka na nous délivrance to lo babena ndenge te ke olo zo yina mutu te Karine Mokonji eza normal tende a kenda kota na tombe menea ndenge a kota na tombe ya Marie Musam aza na milimo cimetière la ndakai po eza normal te qui est encore une jeune femme jusqu'à na âge à quarantaine au so comme déjà maman so pour bota qui na ba âge à 20 ans comme déjà coco pour moi na 20 moi na 18 ans 15 ans 16 ans bota donc Karine Mokonji ko bota pe moi na 22 ans au ko bota pe moi na 23 ans so bota qui ba 18 ans 19 biso to bota nga moi na nga libosa na bota na 18 ans si quoi ça ba 30 ans. Ce peut bota qui avant des bisous bota qui m'a déjà la mona ba 25 à Karine Mokonji. Pour na nini, ozo ko se respecte tele kinanga. Pour na nini, moi la moi so ya mbongo te, ya nda kote, ya loko malonga te. Donc na zo comprendre te ba mama ti na ba ajo ba 40 quelques bosso en Dakar ba musicien le kola ntaba Karine Mokonji. Tale yo na ba moni yo na podium ma vie nani ya fere na nani na festival o vendi lo na sima ba ba flo kanta mo na ndeke Karine Mokonji na na loka yo nuka Yesu il y a pas encore trop tard ma sœur ngana te ya kayo po na linga kayo mais na kol di ma zo ba na yo zo sala te petite sœur o komi mama mukolo ke ba ke bezali très dangereux ok na makambo ti na age 45 ans ya. Au comme déjà 42 ans, quand la mingi tous au monde lobby le bozo qui déjà 45 ans. Hein? Pour la nini boyé et puis na maman na yo maman azanga ndokité ou maman le rôle basé 86. Yo maman ko tana ba mibali au monde na zo changer le col la caleçon. Ndé pe maman doko sanga mibali ya mbongo. Donc zo se pela ndenge mon nom la kindumba somo bongo. Kindumba ko pe ya mbongo té. Kindumbe zanga tina. Karine Mokonji ta vaye na mobali ya zana mbongo. Ya zwa aneka ya kaneni loko malonga te. Donc, ya zana normal te.
Et bino ba chinois bo bantoki boza bandoki bino ba ta faire bo ka bandoki le ko la faire nenga lia le ki na egi bo bo malamute est-ce que na makambo ezo le ko yo ku misa Karine na aja Karine ba 42 ans o ku misa ye azo changer mibali le ko le lamba ko lata azo nda makambo ba nani ta mutu le ko la faire mama mko le ko la Karine o bata mana sino ba bafle o iba même pas gozo so na mwana yo boti Karine ma kwa za nanda binu bo sana na kusoma ndaku na poto e. Binu bo kwanza kusoma ndaku na poto e zanti sako. Soutu na batri zyo yo. Bato kutu bazana misala bazo nga batri di me baozo pa kapesa bangote. Karine ma kwa so mindaku. Na musala nini asali. Tocha nanu mukanda te lea musala sazwa mukanda. Kwa boto na poto nde bulu baba yi. Mkana pa nangeza kapena point de interrogation mwana wana. Mwana naza metis. Mwana naza mwana Karine te. Boto la arreta bien. Arrêtez à sa carte on a métis. To solo ngo mkolo mso so abo pesa nga migo raison. Ye Karine mo konja kende ko so manda ko na poto na mukanda ni. Et pardonne na musala ni ne pas mukanda ko sa ni nango. Mi musala na musala ni. Awa na Belgique bo sa rentre Belgique za lokola France te o. Awa na Belgique so ki oza na musala te oko so manda ko te. Ou bien sûr, on a moussala sommage, on a bana misat, nous avons un mandat à l'État. Bateau, on a un mandat à l'État, on a un mandat à l'État. On a l'État, il y a quoi à la maison sociale. Donc, on a un mandat à nos foutis pour te faire comme un gambou. Si on a 18 ans, ça va être un étudiant. Alexa qui va l'air dans l'air, on a un mandat à l'autre. On a un mandat à l'État, on a un ligue des familles, on a un compte à l'autre. Il y a un mandat social, on a un compte à l'autre. Mais on a un compte à l'autre, on a un compte à l'autre, on a un banque. Obiso to somba banda kwa banko kena banki boy banki apeshi mbo na maboko boom cheque boy opeshi propriété bo sali remise et reprise la peshi fungo landa debiso somba banda kangi mo konja na musala ona Belgique ko somba banda akoki ko somba banda oui mais soki asali pourquoi pas munde la pesa muto sto chance na vie soki asali na ko somba banda kangi mo konne n'est pas travailler déclaré comment il va acheter la maison ici en Europe eh ndeko na nga mwasi lo sako e kawe. Yo landa bango. Bango baza ko yako. Oh, bambango baba ko yako ya loka. Ko yako ko ya sepelisa. Bavana na bango na kosa leka. Bazo yako ya chola. No bambango babenga ko ya chola. Oko ya chola yo moko. Yo moko mi chola vina yo. Zo vanda na ba rêve. Na Alice. Au pays de merveille. Yo mokoko oya oko ozo ya chola. O na nandakwe. O na zwa kinde mokanda e. O kitaki ngoko soko. Ya. Ko ya chola vina yo. Oko krashe sur ta propre vie. Yo ko sabatutu. Oko ya kosa ne ba mongo balbara. Biso ba koko na biso ba mama ba papa na biso ba tata mwasi ba banota. Biso atalebo. Yii oko ko sa. O na zeipa kamana babi. Oko ya chola. Oko ya baby sa vi obe yo moko. Ozui vina o niyati ango mambeta. Ozui vina yo. Ozui mundu ki pendo ko beta ango toyo. Toyo. To, oko boma vina oko ya boma ya ya. Yoko kosa ba nani. Ndengende kwa lobi kuna. Ndako na Belgique ndako. Nabata ndako nebiso tolubaka ba mongo. Yoko somba ngo ndako wa mukandate. Ndende kwa lobi sana fish ne peite. Ya. Okosa ba na poto akala. Bako tala yondo kotournaka ba filme ba scenario. Bako seka. Mutu nyo sakansa soba wabe telema boko pa. Pa. Pa a okansa ba okumise ndindi pa kansa ba bongo na ngumi nzoka de ba papa na ba konuka ba boma yo yaya ba ko tindi konde pembeni ya moto yaya kanisa eza la jimi belau ba to ba ko bete na ko ba boba opeso ozo ke no bina sa su kopa makasi na opanza 5000 yo sala ka wapi mundele kuto ana ba imeble ana biloko mundela panza ka mbongo nde bo opanza te mbongo to wana ngona kinchasa ba dolar ba ni mundele mutasala kangoti. Na kinchasa bo sala mbongo bino moko te. Mundele mutasala kango. Mundele ko sala ba mbongo.
Mais mon dieu, on respecte Mbongo. Il y en a qui ont fait 5 000, 10 000. Il y a Tika, on tique. Oba Mongo, Babakani, on tique. Tika Ferré, il y a. On est en débit sala, sala. On est en débit balolé, soit Zangatina, il y a. Bon silama. Il y a silama. Bonjour la kisabat, bonjour teke la batu ba illusion. Bon teke la batu film moko, oye salakate ba bisournous. Alice au pays des merveilles. Bon kasini. Te bibinot. Te bimno malamu malamu. Hmm? Bon kokino yiba rambongo, bobo zwa rabasi nyonso. Ata yo jimi belo, tan o zwa basi nyonso bimi bimi na bango, suka na ngonini. O zwa sida. Ozo maladi, ozo apostati, obimi yolela, pese yolela, lokumu wango ya nini, lokumu ya wanjinji, ya salite, ozo keno kosala ba frappe, ozo keno kolia ba nye, tamu so fungoni sima ba beta yo, ba lokumu ya pamba, pamba, biso to osa musana, biso to obimisa mupepe, o ya nzambe, musala journalisme, o eza noble, musala ba kronikwa, ba kronikwezo, eza noble, boye la biso matcha, boye la biso mbongo, to kolia, mais bino bo kenda ko yiba bo kufa ngo bo kufa ba jeune liko abi salela liko makambo ezanga tina bo kanisa nde lobby ba okumisa nga boss na sobi chene dizo sobi chene tindeni osobi voiture ndeni bo moto ezate osobi banda ku banda ko na ba descendance no ba koteka ngo lokola nguba ba oye ba valeur na ngote banda ko ozuna kimoyibi. Et ça, quoi, quand on a vu ça, chroniqueur, ma chroniqueuse, ma zote, ma tupo nambongo, ma complice de meurtre, tozo, ma chroniqueuse, oh, ma bimarana bango, oh, ma zarabasi na bango. Au moins, t'es ma zaraka na basi mokoana, soga lingi A, te alingi B, soga lingi B, te alingi C, kaka bango, anande ba linganaka, linganaka. Bobo, ça n'a été Jimmy Belao, azaki pire moutou na biso, ou tchokoufa, eh? Qui sait? Neti ba makinga ndio na bose exposa kaka boye bwe bisa ko exposer te mais ko s'exposer bose exposa kaka boye pour lingala ya kai moi difficile so ngota loko moko ya français na lingalologie iyo Jimmy Belao abima na ona ndaku wana place au vandi ayebi adresse na yo agotine lo batu ba ko salo mabe na mwana na yo wana soki lo baka ya yo. Oh là là, kuna yo moko na mwana noti. Ozata na mutu te ko Flandre ndezara calme. Jimmy a yebi chambre nao. Jimmy a yebi tango kota. Okota so ba vandeli yo kuse. Est-ce que biso batu ba bomeli biso Rafine Touba to yebi bango? To yebi bango Rafine Touba kufa tango kaka lobi makabwa Jimmy. Abi Jimmy so sakai na nga na zape na ba odjo ba lipasa ba mbongo na kocha. Nazana yebi nyongo tonga bandeko nao. Yebi Jimmy. Yebi bato basala raba frappe. Yebi bato basala rafera molili. Ba leki sara bato. Yebi ike Isaac kabaka ba patro. Yo zwa rambongo wapi o kabarango ande zoto. Ama ande ote. Yebi bato wana misala basala rati. Ba mizise ba ozo namino ba visa. Yebi misala basala rati. Bo yebi yango trebe mebobwara den zoto. Bana nabino ba leka leka na ba mabumo. Zara na zemi zemi limwe poka na batu wana. Bako limisa rabino ba zemi. Bako limisa rabino ba vi. Bo pona vi ya matalana. Hmm? Bo pona vi ya matalana na ya ba jigolo, na ya ba nini. Ba ye ba bino mami. Ba benga yo papu. Ba benga yo papi. Ba benga bino ba kombo wana. Boko suka kaka boye. Yaya. Bo linga ba vi wana ba zemi zo kende. Libale kenda, chance kenda. Famite botanga famite bino moko etamboli na bino na sena moyo. Ba Jimmy ba oso ba mbongo ti ba li ba elimina ka batu ndo oso mona ba Jimmy wana. Bisto bomba te ba boma ka physiquement na bi physiquement et spirituellement. Na lobi des choses. Est-ce que vous me comprenez? Physiquement et spirituellement ba boma ka. Po bango ba tia vi na bango na matala na ba kitate. Ba bete la bango kaka maboko elombe sese tokolanda bango balingi bongo jikola ya kayibi na ye neti mafisi akimi aolobate ata ioa aolobate po azane jigolo ayibi yo deja kimi
Mais il y a des gens qui sont en train de se faire. Parce que y a des semences. Bon, en direct de Bella, avec mon grand frère chéri. Bella est là. Son grand frère est là. Ah, on arrête à Bruxelles. Mais on arrête ça si. Ah, on arrête à terrain. Venu de terrain, ça va débat. Eh, tiens, dans la salle, il y a un salin. Yalola. Famille à famille. Ah. Bon. De toute façon, toi la Bella. La Benda Koni. Toi la Bella. Benda Koni. La Benda Koni. La Benda Benda. La Bendi Koni. Benda Koni. Donc, la Bendi Koni. Bino Bato Bozo Seya. Avec ton fils. Et s'il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Ndanga au sel le monde. Bon, Sandra Razadi. Sandra. Veli ça si yo. Yo. Sandra yo. On trahiga. Lissa c'est ancien joueur. Quand si yo Jimmy, eh Jimmy a moi à mouke, eh, a zané le ke Lissa si, pire petit Lissa si. Oh donc Jimmy, mais l'homme a nous autres, on a ne moi à mouke, ko. Mais Lissa si pas linga basi mous, oh, c'est de, eh, limbi sa pe, Lissa si mouna. Yoka, lisasi pe yepe mwasi uchuko bimane makinga ndine amoni bwa bank sa lisasi na ndaku na ye po lisasi okay na lisasi traisa ne bato lisasi okuta dimina koma ne mwa bakali mena lisasi nde to no ba sote be to boyi ba de ngo baba ka ba belshikte eh jibi beloza de leke lisasi oh bokilo ezamu ke lisasi ancien joueur boga eh Makambo Elisas fait bada bakoli na monyo mikiti si fait moi muki. Na mona pe moi sino na TikTok mama bana. Je te salue Lisas. Neza kabo makinga dipene a mona ato ben sa Lisas na ndako. Eh, au moins pas comme bimana Lisas. Lisas pas comme poata yo. Jimmy ba banga pe Lisas. Oi, api vient na oye bien pe bien. Lisa si pa ne ka bien mais moi ma félicité bon abo ah Lisa si pe ko ta basi bogar pe bon abo na bila ki Congo eh ba to bandu ba bango na bango le fufu de même imbadi donc voilà Lisa si e wana bo eh Jimmy a rendez moi amuke oh pour Lisa ça ne pega jeune Makamboyo. Eh! Tata no Jimibelo. Jimibelo azana Bella pour na vous signaler ko. Je veux vous signaler quelque chose ko. Jimibelo azana Bella. Eh ba ne on a boké ba beaucoup fo ko ba taba lo ko ba mboa. Jimmy ana ebinda kunwa ebi entrer yem ta sa ba travaux ba tuba ye ba ebi yo bazara kuna. Keba. On va na paye mo na ba poto to va na ka yo mo na yo mo ko ya ya. Zala ko pe mutu. Tatolo wana ozo beta, talaba chinois naba hiho wana bazala kateta ngokota ka yomoko na kachandaku wana. Antrepo, balubia antrepo. Foza akana mwa bokebi. Eh, bajimi wana ba, eh, ba elimina kabatu po, bango bazaba matalane leka doze zati na makila. Ndofo keba kakaka ya, keba pote suki sara. Bandeko na biso na olo bano rafin tumbalo ba makambo wa Jimmy Belao. Live na ye ya suka mate za ima mwa Jimmy akufa. Nga mna oye biso batu ba site la nga Jimmy. Nga funa no ba verte batu ba loba na nga keba na Jimmy. Oko kufa no pa mwa landa rafin. Tala, osaka na ramutu nuswa rosuki so. Amwa ni Jimmy Belao akopera kana ba shege ya poto. Na poto mkonji moko teto nani ya kwa protejo. Apo akzala kana ba chifele male. Po na Belgique chifele male.
Keba Jimmy a panzara mbongo akoya ko pesa ba toko toko mbongo ba ko aleve onde ko nanga na lobino vérité na ko bomba te. Keba Jimmy bela ba ko kango ba melisu eloko lobito oyo kaka alala ki akufa ki nzoka de ba kanga ki ba singa ba. J'allais dire Jimmy Belaou azana milliers ya mafisi te oyo fingaki. Jimmy Belaou azana milliers ya showbiz. Je répète showbiz. Jimmy Belaou akole ki son na seconde pona mbongo, pona réputation na ye, pona lo chocho. Omona ki lobi azaki wapi? Azalaki epa ya muto babenga nani? Oyo babozo so bazo kopere na batu nyonso yo. Me batu babetela ki maboko. Ye wana moti. Moti azaba juif ye wana oya bana mi. Oto za yiba ya mketo oke pesa kaba avansa ba bijou. Moti nde kolo papa te. To bandaki na papa oyo mwana na ye kombo na ye. Maurice. Maurice nde bazali ba cousin Germain. Bana papa kulutu na papa leki. Papa ya ba Maurice ya ki sope papa leki tope papa kulutu. Siko yo moti asa mwana papa kulutu bangonde ba ena succès ba koti na réseaux sociaux. Mais kolo papa o to banopse mambo ozo mwa chete mwa mke ba mama so anopese so ba papa ezali Maurice. Moti lelo ye wana mataki na live ya nani ya junior. A mataki na live ya junior po moto azala ki kuna sombeli junior chenette ye Isaac Kabaka banani na kombo ya Jimmy Kilau. Tala Jimmy Kilau akoko somba matonge mobimba bako salo mabe makingandi kanga kamaradi no munoko batela vina yo batela via mama na yo. Jimmy Bilau akoko tia yo tala bato toko toko bazasu ba pesi ba mbongo ba meli bilau na ba ba ole kisona mama na bino po yo kenda kamobimba. Omemi mama, omemi batunyo sobo keno senga mbongo. Keba, bate la vi. Makinga jina obangi sote me oeza mikili. Oeza ba nor. Mboko tche to tche, o tche to tche tsu, to tche lisu. Yeba ke Jimmy Bela ocha Afrique du Sud. Afrique du Sud o babaka, this is South Africa. Auti South Africa, avana na ba Yoville na ba Berea. Mboka ya krimi koleka. Vanda, toi tu as dit que tu as fini de battre. Vanda, Jimmy Bello a fait un bon manger et mon ami a fait 2500 live. Et puis a sombi bijoué par moti en live. Yaya au collé, kaloufou la kari. Et ça, ba kote moussouba niata, te banam bel a batte kamolimo yaya. Naebi pe yo spiritualité na yo batu baye bakate sa ramabe. Naebi yo kangaba nzoto makamounyoso. Obime la rabato sa ba spiritualité a. Beaucoup de nika bo bunda loba spiritualité na yo eza makasi koleka Jimmy eh biso to loba na biso elote o monela ki mafisi moko monela Jimmy te talande Jimmy a sombi batu musuna batu nyoso na tamukie baoleke la yo yoka conseil ate mama miko oyo na tike libino bo yoka ba conseil. Yo kata konse ba olo bono ya okufa mko msulo kwa mbua. Batu ba ondi mateke to kunjolo kola raedani oyo akufa kana na Côte d'Ivoire. Arafat. Baso ba yete. Eza yete ye muta kufite makingandi te batu ba kumo fungolo miso eza yo. Okufa lo kwa mbua. Mobali nyonso basa ke chantage te. Mwa si nyonso basa ke chantage te ako suki soa ako tia o kontre mire. Mutu musupo na vina ye akolinga ba pandre yo keba rafina va kufa ebise biso na zana ba audio na zana biloko ki se soki ye ndena yo kaki asomba ki batunyo so ba ki pemenya rafina ba chele bor e mati se tanso ke no kufa dimazo pesa ba 1000 ba 2000 euros cash dimazo pesa ba 10000 euros pour na vina e yo mo lobo li a 50 te bon so li a 50 bon Jimmy pour na vina e pour même ça 50000 pas moto mususu ndenge bo kosa ka pour nous ba ta ba zéro ato li a ki 30 ato li a ki 10000 ato li a ki 5000 ko ba ki ça ba zéro mususu comme 50 ton dimi kaka yo li a ki 50 pour yo nde kwa Jimmy kwa lo kuta makasi e bo banene na 40 o 40 a somba hi lo pango. Bon, monique 40 euros, simba tete au réveil. Si vous n'avez 40 000 euros, vous avez poto au changer. Vous avez studio à 40 000 euros au changer. Vous avez 50 000 euros au lié. Yaya, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps.
ba dimio ba sans pitié le quoi ba Isaac kabaka ba ba mona ande ba passe la moto a kufite be ba ozo ba re bongo yo ayebi adresse na yo alala na yo ayebi ndaku na yo ye mtangaja ba to ba sale la ko ndaku ayebi ne okota ba ko lale lo kuse ya ya ba lale lo kuse ti ozo yamba ngumba utamso zo lale pa mama bino po yiba moi chemise katango zo kota mbaba to ye trois personnes au kamwa gaz lacrymogène au batoa ba lali ba yebite ba mbole ki ba enlevé ba kena yo lobi to monu e bembe ya keba ba enlevé te ba vandi so ba meli so e loko moko na batoa na ba kimi ya ya keba poto yo he matalana to mona ba ta matalana to suka Rafin Tumba a sala ki kake mission nga na soupçonna tata o ki la wo so ki Jimmy ki la emission kaka sala ki Rafin a kenda eh. Batouana batia ba cible na bango partout et te ya yo. Ya ya, batou musu ba sa ba bete ma bango pa pa. Ao kansa po ya za star ke ba to bete la pe ba njinji ma boko pa. Na bangungi pa eza poto bo ma bango. Ke ba lo yenge si sa ba. To yebi ke yo lo ba na oza suicideuse. Oza no di jan oko koufa non na rando. Ya ya po eme zate, on te ba obota te. Po mama oya bota zonga sima po na venir mwana na ye amona mwana na ye nenga okokisa ata 12 ans aibo sombela kuanga metangu mutabia sana mwana o aibo sombela kuanga taibo lata pampers te atika mwana nena ajona po na rando amutute mama ni makana te ka kuanga na kuwe na te ka madesu na kuwe nali ngata tata mukolo po mwana na ngai lelo tena kufi aibi ndeba futa ndako aibi ndeba somba kuanga mutanyo kolanga mwana te ya ya mesoko moni mutalo beza na mwana bebe alinga kabiyoma seka mutute to mutamela lo pipi to mutana mutute donc yango biso to tsaka doute na makambu wana ya ya ba Jimmy Bella wana ba somba de ba ndako pona bana bango kimo yibi na ye kikilau na ye asomba bandaku asomba biloko leo soka kufi achana kombwa bana na ye bautika na nguo ngana ye loko te mkimbe ya mbe ya kaka otike la mwana nini nakata mokiloyo loko apeto deklara ba mama biso na poto te baromona mama no za gabonese yo kuno za kongolese bazi mwana na leta owo soki siko za mwana na yo ki ba pesi epo ba pedo bazako nika mwana eh hey! Yaya soka nisika bongo silami ba mama bino bobozo muna likambo za somo mingi mweto lo ba meme ezate likambo zo leke la batu na mayele na ye Jimmy Kilau po abimaka na basi nyoso po bango eza nango fote ya Jimmy Kilau te bibale ebele o nde balobaka o bosi koda mboka Willy Musheni abimala bango nyonso abedashu abimala bango nyonso bango soki malade eza na bamesene na bango bakufi bakenda apeka pocho pocho makamu nyonso biso toyeba mibali nyonso toyeba bakosela baoka na zui zemi so bina bobalo zui zemi po oza sur ke bobima kocho kocho paske yo oza nani oza anji te oza ma maria te otoyoka ke azui zemi babima na joseph te metango yo zoya na test ya grossesse ke bosala kocho kocho biso mope toyoka awa na kobala nkulisi na ana zemi zemi bebe belao yaya nande kona biso mafisa zo binaka wana mongali na bino pe ba jigolo boko kufa munoko polele boluka musala yango bo la plupart ya ba jigolo nde bakomaka ba madesi bafungula mpepe na sima chode chapba ba mama to ana makambo ebele ya koloba toko partager to like nde to mona mambo ebele eza somo makambo bino pe bokenda bino moko te bokenda ka mama yebi papa yebi ba Jimmy wana ba kopera kana ba New Jack ba ni tifele malin ba toa ba tokotoko ya mboko yo na ba tokotoko ba ndibu bango po ba sala kopi bie ba bimaka na ba tokotoko ba ndibu ba ba kopera na bango soko soki mobali bino moko tsa mobali nyoso na ndako ba yebi adresse na yo so ba tindi ba tokotoko ba ndibu
Yaya. Attends, les lots aux vannes de papa maman, yo bango bala le laba tu coussin. Olie li goro do lelo o robi mama kwanza lelo te bango bala le laba tu coussin. Li waya ndeko na bise zara la base na ye, yo pe, bino pe, baba kroni mama e bele da ba kroni pape, beba si baba makila ya batuana. Bino mtu bo bundi la bo kote la bango, bo kote na bino kaka, oui, na li kamnyo su yaka na rezo sosyo. Mutu muso azo a kote a Fanta, mutu muso azo a kote a Coca, mutu muso azo a A, mutu muso azo a B. Me boye ba ke baza ba les oiseaux de même badi, ba ba tu moko. Kolongola teko bakisate. Jimmy Kilau. Na makingandi batu moko. Et puis ba mécène mususu pe o baza binemi ya Jimmy Kilau. Na oye bisabino baso benga ka bango. Yango baso ka mutu makasi ba o benga ka bango. Eh, sasa ye lo bane boye. Eh, metangu yo okufa ba mécène wana ba ozati. Surtout yo. Jael ndongo e poto keba. Yo kaso amwa na fidisi na poto za kichasa te ba boma bino bontaba. Ona kangama ananda ku poto ya bongote. Ona na kangama ananda ku na bimarate mko ba oyie. Obika ba mesene wana ba oyie bisabino. Oba tinde amno ba mbo wa iba dress na bino. Mko ba kitela mko ba yokana. Ko ba ba boya na ba yokana. Ba ola ki sa dress ba ye ba sasio. So ba tinde ba salo viola viola. Musu pa tinde ba bomo karema. A na poto to le la bibembe msu to eba suite na ngote mundela ki a bwa ki oka na fos komini kuna keba mi batela e na ba vantaro bozo kosa bozo vana na liso pays de merveille na somba ndaku na sala boye bozo mi kosa bino mona sima kamera bolelaka chance ekenda vie ekenda maramnyo ekenda yaya Nene a pe a tomboki na makambo nyonso elekaki. Alobi azoya kozwa ndekore Jael oyo apesaki ba indice ya F victime. Alongola ye na F victime bolobi nini? Boyoka Nenea. Tokoyoka makambo Nenea sima toyoka nano ba conseil. Po Nenea pe alobi Jael okolongwa kuna po akamadi na ngai. O debloke nga boni lokuta boye. A bloka yo te a debloke yo ndeni. Oh, j'ai le débloqué, Gaï. Eh, ma j'ai la vidéo, ma t'as pas timbé, la maman, ma t'as pas la maman binoté. Rapaz. Eh, ma Isaac, il kaba kaba ouyo. Bon, là, que ça va, ma dresse na bino ouyo. Bako bome la bino sans pitié, yaya. Bao tika bino na défaut, yaya, ngam na oye bisabino. Pardon. Boke ba na ba Isaac, il kaba kaba ouyo, bino boko tsa na bandako. Ba sans pitié ya sans pitié. Ba baby c'est la bino vie. Ah, yaya, te biko sineli wa me ba mongo balbaka bako sukaka o ambaka. Te biko sano suicideuse, soki suicideur kande balbaka o sinya na yo o kufa no na makamboyo. Mais biso te bika to bota te poso ko bota ke zaki na mwana o bate la vie po na mwana. Yaya bako sa yote. Maboko babete la mutuka te poza na star. O nana ba hiho. O nana ba manga. Nana ba nani. Lokuta. Biso ba ime. Batoto sa to bete la batwe bele maboko. Naba njindi. Yomo ni njindi so lingo boma. Ifo bete maboko. Ngungi pe to bete ka puf. Ozo boma. Ngungi pa kansa to bete le maboko. He pa. Pa. Ndora ne to boma e. Ngungi, njoka ndeto olu kato boma ya meli makila mingi. Yaya, kebo kukufa kado nufula kare. Komi la kisabatu matala, nanga star. Sope no bota ya solo batela. Silama yaya. Toyo kandene ya lobi kamarade na yefwa longwa. Kamarade na yefwa longwe pa fali, yefwa longwe pa ya fali. O kamadi blokenga. Deblokenga, a blokana yote. Bobonye yidye, ki kamadi. Koto golwaz, babe gane koto yo, warrior. Ndo kande, baba oba moziki, baba ambo yo molili na molili. Jelo na yeli yo. Jael na yeli yo.
J'ai maintenant qu'on débloque dans la WhatsApp now. N'importe quoi que orchestre ok, parce que ben gras, bandima bakuté, à tout ça les bangonios. Jael, débloqué ngai na WhatsApp na yo. Na ebi saka o de oza na Kinshasa. Na ebi saka o ke orchestre o okei. Eza orchestre ben gra. Ba e ba valeur a batuka so mouto aza na bangote. So na zon obe a bango tongo midi po kwa. Bo e ba valeur no te. Yangwa na na sepe na charisma de mer. A beti bango pe ka kipa. A sundole yu ango visa na bango. Jael, longwa. Camarade nana, longwa na yo, des choses à poto. Bon, on va sommer la robe, et on s'en fait 1453 dollars. En tout cas, le coutant ma bé. Obi, j'ai la comme, asa esclave, ma bino pour la visa na billet, asa esclave noté. Au nom de Jésus, asa esclave à taille à moutouté. Boko comme ça moutoubo ou mouté. Est-ce qu'il y a une bino pour mon sepe la na gel, faut qu'a gel la fin à Karim. Donc, bon, là, c'est que Karim a dérangé à l'artiste, la bino boa pa na ba concert à l'année. Nga nene ya nabino lwa kam nabino te, si bo si sa va concert nabino. Mais bino mo bo si porte a bote. Jael, na yako longolo n'orchestre wana. Li kolona se e sangana te. Bache woti na ba page na nanit. Lokuta mo ba page na bango. Bache kwa Jael oza esclave nabiso fo finga molina. Oza esclave fo finga molina na kamarade na ma bele solo. Po, oya na visa na biso na biye na biso. En tout cas, ma warrior. Biye na bino zaka 1453 dollars. Visa 87 euros. Boyo kanabota PayPal. To sangi se la Jael. To zongi se la bino bon la bino atika la na kimia. Jael na ebisa ka orchestre ok. Eza orchestre ben gra. Bandi barabe fwe fwe ya batoute. A tout se li bango bo lam. Nalombi eh. Scénario na mno ki toko Jael. Ne longolo na orkestre. Soki orkestre wana. Jael bima e pa ya papu. Jael ngam na yo longolo kamadi na yo. Debloke nga obloka. Kofi fe babi asali nze bo moku na a debloke. Bo suka api yena mamasi. Kofi papi to débloqué. Eh, Kofi, tu es un peu to débloqué. Ya, ya, si comme vous allez j'ai la bimaka kuna. Eh! Baneko, bato bazama djio, okoto gouloise, ba gouloise, okoto ba warrior, bazama ensemble. Ba mama boyo kalisusu, ba kambo e banda kindegeni, to ba finga ki jiminde jimi aye. Mamie le kina sende ni kuna na bakali. Mamoye leki na sende ina bakali, bagala sise kulia, abimi libanda, azo sukula maboko. Sikoyo, ngayi na benga ki, daba okisangaka za diba yaki na jini di lao. Baudu ka papa Jano, nga na benge bon papa Jano na telefon, papa Jano lubiki no, azade ana njila azo ya. Abi oke sava, baoka ki voa ya bakali na kati. Donc baoki voa bakali na kati, sandaka za da koti na kati apesi bakali mbote basolole tout ça ndé djimbe là où abino fazé la papa Jano na voiture libanda bafan pe libanda baoze la papa Jano na voiture donc basi si papa Jano ayé akutinga libanda bakala banda olia ka na kati papa Jano tuninga soki bazaba bazaba bazana kati a voiture après wana bakala bimi osukula maboko na libanda ndé djimbe là où azoya pene tanga azoya amon ba mo bakali yi muta banda ki ko beta bakali ku likofi abeti ye erate ye ne bakali pa zuye abambi ye pito ama ya babenje mwe la na sare tata ni bakala beti ye ano sa ba grimas wana ano sa kukangi bakali kande za ki makasi dato disi bakali na kota kuna ale kakuna tu sa Donc, il y a un homme qui a été fait.
Merci beaucoup. Hein. Merci vraiment. Karine Oyoki. Bakali na hati nilo ades kwa nanu. Donc, tu n'attends pas que tu aies un soda, ça c'est bien. Nabi, hein? Ah, Nabi, Maki. Boss, moi, Miradja, je suis au Benga. Ah, bah, parce que tu as un rapport avec mon petit. C'est la bête, Jim. Boss, moi, Miradja, je suis au Benga. Je suis au Benga. Je suis au Benga. Je suis Et à solo, all and alive, et bien, Karine, pèse un message na bande de colonne, so bona bona live. A tapon en moi, Mirajab, na kota, et sous ma mambo, internet, si t'es menacé. Paye pas les a. Oh, yon a ma mambo. Non, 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 depuis que tu as été sonné, tu as été en obèse. Tu as bien dit, tu as été confirmé. Mais. Tu as été obèse, tu as été obèse, tu as été obèse. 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 Tu Ah oui, hein? Jojo. Pour façon... T'es un communisant, on te pose à baiser. Et ça m'embrasse. Ok, qui t'a tangé à combo et sans, on est hier sans, on a casse à dire, on baise. C'est ça. On a baise, on a hier, on a le coup. On a battu, tu sais que ma bêtise. Moto, et Pelaki, à partir, il y a Ojo Oyo, tant que ma rame Bimaki, tant que ma rame Lubamaki. Jimmy Bella a dit trop c'est trop bon qu'on finit en avant d'un nier dans ma fille cité. Aya qui correspondre bongo bango bana mama yango ozomo na natang oyo. Yuyu ya yuyu ezo toka na makala ya moto makasi makalo epelisaka moto kofinga na eke zongi kobimisa ba preuve eke zongi kobimisa kimutaka la nation eke zongi kobwaka mbongo eke ezongi mafisi awa zobina ka mongali yena azako seka bangolo bi soki nga nzete ya mubesu batumbinga yi ebongo yo Jimmy Bella nzete ya kokauka ebongo yo mutoko ya sima lisusu kuna okokota na libulu manzengele bango kuna babima kapamba te avo bima fo ba finga yo olobi ndeni yango moni ba hiho mususu baza kuna baba ndeko na yonanga na yena ye kuna babanga kapo babzo ba identite na baba zoba foto na bango yango bomuna ba hiho ba kwa ba kizengi bakanga bango na piège ndeko ba vivre na chantage olongwe hiho ache foto na ba fingio famine romona oboye afingio mejimi belo abibiso na biso bata potopoto bosani biso na biso bangulu to uta na potopoto to balukana ngana jimi belo na balukana potopoto po batu mingi ba biso biso ke jimi belo bijimi belo asabu sabasi balukana potopoto buzoba bango mbale bata buzoba bakutani biso tozana ka kopanza sango ko sala emission etali biso te bango moko ba sasana jimi belo buzoba na ye ezara ya mbongo abimisa mbongo na ye place soki ayiba kasoka sala kanini bambongo na ye koto pe buzoba na bango ezara robwaka ba mesene ya robwaka ya rofinga ya kokosa makambu ya bavia matalana baza kobunda na ya biso nini bonjour bakane amiko kimi na nzambe za mabota na pino vraiment na sala la bino audio so na juste tande après midi bourgeois vidéo po taye za la muke au moins na osala vidéo na butu yango na lobiso makasi ye na tongo na sali audio bande konangai mbote na bino mona jo kina maivo na pesi bino mbote ki mena njambe eza na mabota na bino ya bino migo yaya na moni pinako ki ndoke eza na komyoto ya bazobo yo ya bato ba fero yo ba bazoba yango moni fera ya mayele te na kolobela si j'ai mibale ya Ferre na Karine Mokonji. Yaya, est-ce que maman Karine Mokonji biba yaya na ye, biba maman leki na ye, ba vanda pe balali pongi balobi, oui, nzambe pambola mwana biso, tozali bien bwe bwe. Ya solo,
Ibi famille ngo bazana malie bazana bazana malade na mutu bien den. Karine mokondi mwana mwasi. Ozola na mobali nyoso to koma lokola passoir yaya. Opisa nga ma wa petite sœur. Mwana mwasi ka konzamba ke na mokili. Acha jaka milamba kwa zo changer caleçon. Et lamba ko tulem sur robe hein. Ou bien pantalon ko tango pola ti lelo lobi lobi au tiki. Mais caleçon ne to soja ngota deux fois par jour. Karim Mokondi ozo parveni ko changer mibali. Ozo ibate ke baza ko tiki lamba semas nini na nzoto et puis baka ozo ba semas nini na nzoto. Kindumba na yo ekomi ya Sony, ya Sony, ya Sony, ya moni na tie. Fimoko boza soki na Hollande azalo kwa mwa chege boye. Aza Goloise, mama moko boye. Po wana afi wana mama, po bwa ba mama. Mama moko bwa na Hollande, afungo ipe kamera na ye, to ipa zana bana na ye bite. Ifo za zana bana, po waza mama mukolo. Do tozana ikala ba inongo moko kaka. Bia za mukolo na ngapo misi, sa wana zana ngo, pardon. A mukolo. Mama wana, a parveni, ko sora be miso pano wakumi sakarini Mokondi, aza mwasi a bien, aza mwasi a chance, ala la kana mibali, aza ko finga bande ko nabiso, Manuela kitoko Josiane Mundele kasarato la zo finga ba oyo bakendeki ni monsieur lobi yaya nga yaya na bino bo zane expliquer bino nga na pesa Karine na luka prière ake de luka na nou délivrance to lo babé na ndenge te ke olo zo yi na mutu te Karine Mokondi eza normal tende akenda ko kota na tombe menea ndenge akota na tombe ya Marie Moussam aza na milimo cimetière la ndakai. Pour ça, normal, tu es encore une jeune femme. Jusqu'à l'âge à quarantaine, on se comme déjà maman. Sauf pour moi, tu as l'âge à 20 ans, comme déjà coco. Pour moi, na 20, moi na 18 ans, 15 ans, 16 ans, beau taka. Donc, quand je me compte, je suis comme moi, na 22 ans. Je suis comme moi, na 23 ans. Sauf pour moi, tu as 18 ans. 19 ans, moi, je suis comme moi, na 18 ans. Tu vois, ça a 30 ans. Sopé bota ki avant de biso bota ki moza déjà la mona ba 25 ans Karine Mokondi. Po na nini ozo ko se respecter tele ki nanga. Po na nini mwana mwaso ya mbongo te, ya nda kote, ye loko malonga te. Donc nazo comprendre te ba mama ti na ba ajo ba 40 quelques boso na Dakar ba musicien le kola ntaba Karine Mokondi. Talo yo na ba monio na podium mabia nani ya fere na nini na festival au vendi lok na sima baba flo kanta mo na ndeke Karine Mokondi na loka yo luka Yesu il y a pas encore trop tard ma sœur nga na te ya kayo po na linga kayo me na ko ndi mabuzo ba na zo sala te petite sœur o komi mama mukolo ke ba bezali très dangereux OK na makambo ti na aja 45 ans ya. Au comme les gens ont 42 ans, quand la mingi tous ont le lobby le bozo qui déjà 45 ans. Pour la nini boye, et puis na maman na yo maman azanga ndokite ou maman le rôle basé 86 ans. Yo maman kota na ba mibali au moins nous avons changé le col à caleçon. Ndé pe maman donc on sera mibali ya mbongo. Donc on se pela ndenge mon nonso la kindumba son mbongo. Kindumba ko pe ya mbongo te. Kindumba zanga tina. Karine Mokondi ta vaina mobali ya zana mbongo ya zana neka ya kanene lokwa malonga te. Donc ça normal te. Et bino ba chino bo ba ntoki, boza ba ndoki, bino ba tafere bo ka ba ndoki lokola fere ndenga liale ki na egi. Bo malamu te, est-ce que na makambo ezo leko yo okumi sa Karine? Na aja Karine ya ba 42 ans. Okumi sa ye, azo changer mibali ni lokola lamba kolata. Azo nda makambo ba nani ta mutu lokola fere, mama mko lokola Karine. O bata marana sirom ba bafle. O yiba même pas gozoa pso na mwano yo boti. Karine Mokondi yaza nandaku. Binibo sarnano koso mandaku na poto e. Binibo kansi koso mandaku na poto yaza ntsako. Soutou na batrizi yo. Bato kou baza na misala bazo nga batrizi me baozo pa apesa bangote. Karine Mokondi yaso mindaku. Na musala nini asali. Tocha nan mukanda te lea mousa sa zwa mukanda. Po a bota na poto nde boulou baba yi. Nga ya pa nangeza kapena point de interrogation mwana wana. Mona naza métis, mona naza mona Karine. Bota la arrêta bien. Arrêta za carteon. A métis. Toso la ngom kolo mousso a bo pesa nga migo raison. Ye Karine Mokondi kende ko so mandaku na poto, na mukandani.
et pardon na musala nini pas mukanda ko sa nango mais musala na musala nini awa na Belgique bo sakanate Belgique ezale ko la France teo awa na Belgique soki oza na musala te okozo okosomba ndako te ou bien so oza na musala somage oza na bana misat ndoko somba ndako a l'état bato basomba banda ka l'état ko na somba kanaka l'état te po ndaka l'état ezale ko akwa bana maison sociale. Donc, on va se mandat pour nous foutre pour te faire comme un gambou. Si on a 18 ans, ça va être un étudiant. Alexa qui va l'air dans le côté de l'autre. Dans l'état, on va se mandat à la ligue des familles. On va se mandat à l'autre. Il y a le rôle de mandat social. On va se mandat à l'autre. Mais on va se mandat à la banque. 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 Boum. Chèque. On va se mandat à la propriété. On va se mandat à la remise et reprise. On va se mandat à la banque. Quand il me conduit dans Moussala, on a Belgique au son mandat. A quoi il y a son mandat, oui, mais ce qui a sali, pourquoi pas? Moumde la personne m'a toujours chance dans la vie. Ce qui a sali n'a pas son mandat. Quand il me conduit n'est pas travaillé déclaré. Comment il va acheter la maison ici en Europe?